Escalator. Bandeko balandi oyo balandaka biso de partout, ça c'est votre frère Guillaume Lontoulou, je suis tranquille. Et toye awa lelo pona compte ya AMCC, Association des musiciens chrétiens du Congo. Bandeko bazwaki 6 mois ya transition depuis que notre papa le président Patrice a azwaki fin ya mandat na ye et lelo bandeko bazwaki bapesaki bango 6 mois et lelo nde baye kodepose 6 mois na bango et tokolanda tokokota na kati pour que tolanda makambo nyonso oyo ezoleka na kati et puis na suka tokoya kopesa bino oyo ezali oyo eleki. Vraiment tozopesa mbote na bandeko nyonso baza na Amérique, bandeko nyonso baza na France, par-ci par-là, bao balanda biso na Luanda, Brazzaville, Pointe-Noire. Bo continuer toujours ko s'abonner massivement na chaîne na bino Escalator TV. Vous verrez toujours il y aura des grandes choses que vous allez aimer. Topesi papa Doudou Kunku mbote bisika zali unité de mesure, un homme bien, hein, vraiment. Ba bonne année yango papa Doudou, ba bonne année 120 à vie, bonne année yango papa Doudou. Hein? Que Dieu bénisse avec votre famille. Tozokota na kati pour que toyeba makambo oyo ezoleka. Merci beaucoup. Escalator. Nangi juste na fixé makambo mibale misato rapidement. Ba réseaux sociaux na ba page ya AMCC eza mpona visibilité. Oyo papa Léon azosala eza mpo e alimenter ba page mpe esunga moko na moko mwa visibilité ya mosala. Eza ba clip mobimba te, eza ba extrait, peut-être soki nzembo wana eza ya 5 minutes, bakozwa mosusu extrait ya 1 minute 50 eleki wana mpona e annoncer, peut-être kopesa bato mposa mpe esengo ya kosabonner, peut-être mpe kobooster yo, à moins que yo loba bozwa na bino yango bodiffuser yango, parce que kolekisa banzembo na ba clip, il y a des droits qui viennent là-bas. Alors tozozwa yango mobimba te po to respecter droit na yo, à moins que oloba ke nango ekota nango YouTube, eza nango mosala ya Nzambe napesi bino yango. Bon, nalingi juste na fixer eloko wana. Ya mibale ezali par rapport ya Sango Malamu, eza collaboration avec Sango Malamu, c'est-à-dire ntango tozokende kuna tokende kobeta na cadre ya collaboration entre AMCC na Sango Malamu. AMCC apesi Sango Malamu ba adorateur, et puis Sango Malamu apesi AMCC visibilité, ce qui fait que makambo ya caché oyo toza 12 na groupe nayaki na 22 personnes ekozala te, ekozala te. Eza malamu toyeba yango sikoyo, hein, po esunga déjà. Merci na ba précision wana. Par moi que papa Léon Leroy azala trop gentil, aloba non. Mais en tout cas c'est important, hein, ba biloko mosusu, ba détail mosusu eyebanaka jour wana. Tosusu kobeta bato bakomotala la gauche droite, tobenga nani nani aza, hein, oh. Donc c'est important koyeba déjà ba précision. Bon, nayo etali makambo ya province, ntango mosala esalami awa, bandeko ebele mpe base manifestaki na niveau ba province. Ba province ndenge président Chikotanga, ba Owele, ba Bawele, ba Lodja, ba Boma, ba Kwilu, ba... Alors il y avait besoin quand il est awa d'identifier. Ko-identifier ba musicien ya province eza facile te. Parce que moto abenga bino kaka alobi nga kombo na ngai Jean-Noël Lonkeke. Nayembaka na Badoli te. Oyeba ndenge. Oboya ndenge nini? Okondima ndenge nini? Alors Dieu nous a quand même fait grâce. Heureusement nazalaki na programme moko na Lodja et permettaki ngai mpe na profiter. Tosalaki rencontre moko ya monene na niveau ya Lodja kuna na ba musiciens na bango. En Tout cas basepelaki mingi, bakabelaki nga kutu bantaba mibale. Non, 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 bandeko, boza calme. Tozola après. Soki na carte lukaka mpona morceau. Donc c'est pour dire que nous avons eu la grâce de rencontrer aussi certains représentants à Lubumbashi lors ya déplacement na biso à Lubumbashi. Et tokutanaki mpe papa José azalaki na Boma mpe na Matadi, akutanaki mpe na bandeko ya AMCC kuna ya Boma na Matadi. Mama Feza azalaki na Lubumbashi dernièrement na voyage na ye personnel. Elle a aussi l'occasion de rencontrer certains membres de l'AMCC na niveau ya Lubumbashi. Bato wana nakutaki na bango, ye mpe akutanaki na bango. Alors il s'est fait qu'on a quand même eu des groupes. Les gars, tozalaka na famille AMCC, eza mpe, il existe aussi d'autres groupes mais provinciaux. Donc toza na bagroupe ebele awa, na téléphone na ndenge ekomi saturé. Naza na groupe ya Lodja, naza na groupe ya Bawele, naza na groupe ya Boma, naza na groupe ya bacoordination ya baprovince. Engouement wana na enthousiasme wana par rapport à mosala ya Nzambe, c'est une très bonne chose. Et donc difficulté maintenant, difficulté rencontrée, nalobaki premièrement identifier qui est qui. Est-ce que moto azobenga oyo aza mpena musicien, aza moto ya ANR te, azolinga infiltré te? Ça, ça fait partie des difficultés. On n'a pas tous les instruments nécessaires pour prouver à 100% que moto aye aza mpenza musicien. Mais toza na foi par la grâce de Dieu et puis batémoignage mpe ya bamembre mosusu mpe ya baprovince. Deuxième difficulté rencontrée na coordination provinciale eza coexistence entre baanciens dirigeants na banouveaux adhérents. Bato mosusu bano bato wana bango ozomona kosalaka na public ezolakisa epai oyo outa. Donc tozala bien, tozala bana Nzambe, tolingana, tozala bomoko. Quand nous allons nous revoir, ce serait une grande fête. Moi je crois, en fait, en quelques mots, président, c'est ce que j'allais dire. Escalator. Voilà, tolingi tozwa impression na bino parce que bapesaki yo 6 mois okama na temps ya transition. Je ne sais pas votre impression par rapport à tout ça. Oui, lelo toye mpo topesa yango, torestitue, toloba oyo tosali, oyo tosali mpe nanu te mpona temps. Yango wana toye mpo tosolola bango. Lokola tozwaki pouvoir epai ya assemblée, tosenga bango soki bakobakisa biso ata mwa mibale misato mpo toorganize. Soki babona bango, tokangi bisaka, toke na biso. Mais tosali mwa mingi mpo toidentifie banani baza ya solo ba musicien, oyo bana Kinshasa, oyo bana baprovince to mpe oyo bamikili ya poto. Mpe ezosalama bakarte mpe ezopesama. Nsima tokotala na kati wana statut. So tobongisi yango, tobengi su bato nyonso, toapprouve statut, ale tocréer commission électorale oyo ekoorganize maponomi wana. Dans 2 3 mois tokozwa président définitif ya MCC. Je crois papa Doudou Kunku Escalator azolanda bino na poto. Ah bon? Voilà. Donc chaîne Escalator. Leki na nga. Voilà. Donc bon, tolingi toyeba, est-ce que okozala na nombre d'années oyo bakopesa pour que organiser vraiment baélection? Parce que moi j'étais présent et j'ai je vis la sagesse, l'intelligence que Non, ngai naza sur ti mois d'avril. Tokozala na président, tozala na MCC ya libela, po biso toza limité. Moi tosala makambo nyonso biso moko eza te. Or bango bakozwa mandat 3 ans, donc bakosala planification ya bien mpo MCC ndenge malamu. Mais mposa na biso eyali ke soki mandat no ekoki, benga bandeko, solo na bango mpe tika, tikela boninga esika baninga biso basala, mpo motu soki asali bamanda mibale misato, yebi te loni ya sika so akoya nango. Tikala na mayele mosusu ya kosala loka bapetit frère de Jésus bayokaka. Escalator. Bonjour, bonjour, bonjour. Je crois tolingi toyeba impression na bino par rapport nanu ya réunion lelo, et puis de deux, par rapport ya ndenge baconfiaki bino mandat ya 6 mois. Est ce que ekoki to il faut baajouter quelque chose, quelque année lisusu, pour que bosala mpenza oyo esengeli mpona kosala? Merci beaucoup. Comité oyo eza comité ya transition ezalaki mise en place, dirigé par papa Paul Balenza, mpona kotia mwa deux trois choses en place et puis koredynamiser un peu mosala. Et bacharge ezalaki ebele, il fallait korevisiter statut, barèglement d'autres intérieurs, il fallait kofixer baadhésion, kopesa bacarte sika, il fallait kosala nzembo, il fallait, parce que eza biso toya bamusicien, donc moyen ya kos'exprimer eza mpe kaka par la chanson. Il fallait un peu un certain nombre de choses. Nde sikoyo lokola ezalaki ya 6 mois et que tokomi mpe 6 mois, ezalaki quand même obligatoire kosala réunion moko, korassembler bato nyonso, koloba ete tokomi na suka. Alors voici oyo tosali, voici oyo tosali te, voici pourquoi tosali, pourquoi tosali te. Nde sikoyo sur base de ça, nde sikoyo assemblée akoloba soki apesa biso mwa temps ya kocontinue moke mpona kofinaliser, ou alors alobi: bon, ça va, esili kaka awa, biso tolingi tobanda élection mpo toinstaller sikoyo comité. Parce que dans tous les cas, esilaka mpe kaka te à 100. Donc voilà un peu en gros raison ya kosangana oyo. Bon, mpona kozwa bino temps mpena mingi te, je crois papa Dudu Kunku Escalator azolanda bino. Alobaki topose question oyo, alobi par rapport ya transition, nayebi ke oyoki mwa goût ya kozala président na kati ya AMCC. Est ce que repostuler à la longue ou comment? Bon, eza responsabilité monene. Eza goût eza te, eza sokoloba wana eza mai, mai ezalaka na goût te. Donc y a pas question ya kosepela na kibokonzi bien nini, non non, c'est juste un besoin ezalaki ya kosala quelque chose mpona komeka kotia kobongisa mosala ya Nzambe. Après, le reste, Nzambe moko ayebi. Nayebi te s'il faut se prononcer ou pas. But eza vraiment te ya kozala car forcément na titre, mais eza koparticiper d'une manière ou d'une autre na mosala ya Nzambe. Liloba no asuka mpona bandeko nyonso baza bamusicien, baza de partout dans le monde, par rapport ya AMCC. Nzambe apambola bamusicien bao baza déjà to avancer ensemble. Oyo nakoti te, akota. Bamisusu ebele babangaka mpe ya MCC, bamisusu bamona loko eza place moko boye, bato ezalaka bato moko boye, bamisusu bamona neti eza place moko bato ya kala, bato mosusu. Alors souci na biso eza que surtout niveau ya jeunesse, tomeka kosensibiliser bajeune, koyebisa bango kozala ensemble na structure, kosolola ensemble mpona kobongisa mosala eza toujours important. Donc tozala baindépendant te. Donc eza mythe moko te, eza eloko moko te ya kobanga na mosika te. Toya tobongisa mosala Nzambe. Escalator. Bonjour papa. Bato baye olanda biso baza na mposa bayeba oyo ozali. Nga naza sœur Filcha Mumbai, mwana papa Charles Mumbai. Quantième de la famille? Troisième. Voilà, jusqu'à présent association oyo ezalaki créée par votre père eza koexister. Je crois na temps moko boye ekomaki na baniveau moko benda nsima azongisa asala boye. Bon, lelo eza koexister toujours, nini yo okoki koloba? Bon, eloko nakoloba eza ke naza na esengo parce que namoni quand même évolution ezali na AMCC. Namoni makambo ezokende bien, makambo nyonso ekomi structuré, totambola malamu. Donc esengo na ngai yango wana. Intérêt no mpe eza na kati? Intérêt par rapport à nini? Kasi mwana nyonso, papa soki atiki héritage, azalaka na besoin mpe intérêt na ye. Héritage ya papa, il faut mo eloko moko boye ezala na ngambo na ngai. Intérêt na ngai eza nanu AMCC ezonga vraiment na droit chemin e lokumu ezonga pa Nzambe. Yango nde eza intérêt na ngai. Tokanisaki lokola bapesi bandeko 6 mois, bakoki koorganiser baélection. Sikoyo baorganiser baélection te, basengi lisusu mwa 2 ou 3 mois moko boye. Mpo na yo, olobi nini? Bon, mpo na nga, bapesi baraison na bango, hein? Bapesi baraison esali ke baorganiser baélection sikoyo te. Donc so basisi makambo oyo bazozela wana esalema concernant statut et tout, bakoorganiser na bango baélection, eza grave te. Oza na confiance na bango? Oui, naza na confiance mpo namoni vraiment to marche bien. Par rapport à bandeko mosusu? Bon, nalobi kaka to marche bien. Nini okoloba na bato nyonso baolanda yo? Yebisa bango ke yo nde oza mwana ya papa Charles Mombaya, et puis osali biso mwa eloko mwa moke oyo bato baconfirme ke oza mpena mwana. Na se présenter déjà, donc ebele mpe bayebi nga déjà parce que nayembaka, donc na bazela kaka bamona eloko mama malamu ezobongama na AMCC, kala mingi te bakozwa yango. Papa Dudu Kunku azolanda na poto, pesa ye mbote, et puis soki oza na mwa projet, oinforme bato nyonso baolanda au départ. Napesi mbote na bato nyonso baolanda biso, Nzambe apambola bino. Baprojet eza, me kala mingi te toleka susu awa po toyebisa bino oyo nini tobongisa. Merci beaucoup, ya Fisha. Merci beaucoup. Escalator. Escalator. Okay. C'est bon? Bonjour papa. Bonjour mon bien-aimé. Voilà, nga nayebi yo, mais nalingi ose présenter bato baolanda biso, bayeba komo. Psalmiste David Ngoma de France. Ah, ok. Bon, nayebi ke oza ancien na makambo ya musique et puis na AMCC, oza mpe mwana ya Mombaya. Est ce que okoki koexpliquer public na mwa temps wana, na mwa morceau et puis na mwa continuité ya musique na yo, carrière na yo? Morceau neti koyemba mwa moke? Non, koexpliquer public par rapport ndenge obanda et puis na AMCC, ainsi de suite. Bon, merci beaucoup pour la parole opesi nga. Nga d'abord na banda na bachorale. Donc moto asalanga mpendaka, apesanga goût wana na évolue, eza Charles Mombaya, parce que on évolue dans une même église na ye. Ye abandaki kodirige, bon, bali mikolo, biso ozalaki bapeti. Ye aodirige Ecodim, bon, nga na ndo dirige chorale homme, mais ayesinga no dava, obenga mingi dava, bimoni yo baniveau ozokende yango te, faut komeka moke kokota na niveau ya carrière solo. Donc ntango nakoti wana mpe namoni ke tosali ne album ya Rabi. Bon, tosali ne album ebele, mais Rabi nde mpenza moto epesa, parce que natiaka nzembo moko wana, "Combattons pour l'unité". Bato bayebaka te, bato bakanisaka eza ya vieux, mais eza yanga en Jésus que la maintenant nasali yango. Naye kozwa sikoyo opportunité ya Angola, marché mo na Angola, naye nabeti baconseil kuna. À partir ya Angola nazwi producteur, toke France, ti lelo nde omoni, voilà. Est-ce que il y a une différence entre AMCC ya kala na ya lelo? En différence eza makasi, ya ntango papa Charles azalaki na ntango oyo Patrice aye kozwa. Mais sikoyo namoni mpenza makambo ekomi kozonga, parce que oyo sikoyo bazotravaille na esprit wana ya maître, voilà. Voilà, nini okoki kosenga na bato bazokamba AMCC po na minute oyo toza na temps ya transition? Nini okoki kosenga, eloko nini okoki kosenga mpona bandeko oyo bazokamba AMCC? Ta mosu eloko mo baozanga, yo kokopesa mwa idée, parce que yo ofandaki mpenza na papa Charles. Donc eloko na kosenga, baza na esprit ya frère Charles. Frère Charles azalaki na bokabwani te. Akomona ta mosu mwa niveau, ta mosu eza na se, mais akoyebi ndenge akolo mwa politique wana. Moni babiloko mosusu eza mpena ntango ozolobela moto boye eswaka. Donc mwa politique wana frère Charles azalaki mpe kokabola te. Par naomona moto aza na talent, mais sikoyo ekomi moto aza na talent, mais moto mosusu ayebi, ayebi na ye, mais aofina ye ozoma. Frère Charles so amoni oza na talent, akosala to abenda yo pembeni na ye, anda kopesa yo bastratégie yango, ka bastratégie biso osalelaka ti. Donc yango eloko na osenga bango yango wana. Donc bazala na bolingo, batala mpe bato baza na bagrâce, bayeba kozala pembeni na bango ya koforce, mpe bato bayebi te, bayeba ndenge nini ya koreproche bango, ndenge nini ya kobenda bango, kopesa bango courage wana, voilà, po basala Nzambe. Mpona bamusicien nyonso baza de partout dans le monde, oyebisi bango nini? Mpo AMCC ekomi partout dans le monde, okoyebisa bango neti nini? Bon, bandeko nyonso oyo bazalaki na bolembu, na kosenga bino mpena bozonga, parce que ekomi na goût. Moni ntango omoni mpena bato babien aimé tranquille baza na kati, donc makambo eza, makambo ebele eza ya kochange. En tout cas na kosenga bango, soki bolembu ezalaki, bazwa courage wana, bazonga mpenza, totombola eloko wana ekende liboso. Mona oyo ya suka? Mona nga suka, nazali naza na, pour le moment naza na Kine. Bon, soki moto aza na posa ya production, benga ye. En plus toza mpe na maison na biso plus événement, eza mpona tosala babiloko ya bapodium ya makambo ebele ebele. Oyo ozala na posa nango, acontacte bino. Escalator. Bonjour papa Rodi. Bonjour, bien-aimé Guillaume. Voilà, nayebi ke Makambo ezokende bien parce que bitumba oyo bino bato bobundi yango. Impression na yo eza nini par rapport ya journée ya lelo, ndenge bandeko baye mpo bazongisa mandat oyo bino nde bato bopesaki bango? Te, bango nde moto bapesaki biso mandat. Toye kosala restitution ya mosala bapesaki biso. Décision eza kaka ya assemblée, eza na biso comité te. Impression na ngai, naza na esengo komona ke pour cette fois-ci la chose a intéressé plus de gens et que bato nyonso librement, volontairement, bamemi likambo yango na motema, baye mpo tokabolaka makanisi, topesa bango rapport ya mosala bapesaki biso, et après cela bayebisa biso soki na makambo biso tokoki nanu te, si on peut encore nous donner un petit temps mpo tokoka na koachever mission na biso ti tokóma na élection. Est-ce que oza si vraiment ke élection ekosalama? Pourquoi pas te? Mpo omona ke signe ya ke élection ezosalema nde restitution tozosala lelo. Topermettre biso moko toglisse te, tomipesi raison te. Toye epa na bato bapesaki biso mandat, tosaleli bango rapport ya mosala biso tosali na oyo nanu biso tokokisi te. Soki bango bakoapprécier ke non, lokola bokoki te, etikali bino soki 20 bokokisa, lokola bokoki te, tozotia bato mosusu, bino bolongwa, gloire au Seigneur, on n'en fera pas un problème. Et soki bango balobi ke non, topesi bino pifo wana, bocontinue, nazo rassure bino ke élection ezali certaine mpe ekosalema na yango na visibilité nyonso. Soyez apaisé. Papa Rodi mpe akopostule? Pourquoi pas? En tant que membre, nalingi eloko na ngai, nakoki mpe kopostule comme motu mosusu mpe akoki kopostule. Eza challenge, hein? Oyo amimoni keno aza na makoki ya komema mokumba wana pendant 3 ans, akopostule. Assemblée nde kodécider. Papa Rodi akoki kopostule, mais assemblée décide na ye te mpo na mandefu na pembe. Bon, qu'est-ce qu'il en fera? Et papa Rodi akoki kopostule, frère Guillaume akopostule, frère Paul Balenza akoki kopostule, mama Nana Atanjo akoki kopostule. On va donner l'accès à tout celui qui se sent capable ya kodiriger Association des musiciens chrétiens du Congo pendant 3 ans. Aya ameka nanu nzoto. Mais nasali constat, eza na bayembi mosusu oyo biso tolobaka renommé, on dirait bayakayaka mpenza AMCCT. Je ne sais pas, est-ce que il y a quelque chose ou comment? Bayembi mosusu oyo bayebana yebana, namonaka bayakayaka mpenza te. On dirait AMCC yango etikali kaka ya bajeune ou comment? Bon, soki olobi MCC etikala ya bajeune, eza vrai te. Naza cofondateur ya MCC te, mais naza parmi les doyens ya AMCC. Assemblée esalamaki le 17 et 18 avril 1993 na Liziba. Papa Rodi azalaki, j'étais encore trop jeune. Alors tokoloba te ke association ekomi ya bajeune. Ntango ozomona bato lokola bapaul Balenza wana, ce sont nos amis et collègues, bayemba na bankembo na Yawe. Est ce que baza bajeune? Baza bajeune te. Le problème, c'est quoi? Dans une association, l'entrée est libre et la sortie est libre. Alors il y en a parmi bandeko ebele oyo na nsima ya Association des musiciens chrétiens du Congo, du Zaïre à l'époque, bilongi na bango eyebana. Mais eza malamu te soki otombwami, kokende pembeni eza bien te. Malamu mpe otikala mpo osunga mpe baningo bazali koya, bayeba mpe ndenge nini otombwamaki, olakisa bango mpe ndenge mpe bakotombwama. Mais je ne pense pas que kozanga komonana ya ebele ezali kotika ya association, parce que totikali koyamba balettre ya badémission ya baoyo ozoloba bayebana bazomonana te. Bon, batikala kodépose lettre ya démission te. Mutu moko te atika lettre ya démission na ye mpe comité moko eapprouve yango. Pour moi, tous on est là. Mbala mosusu ezali batemps ezali kopermettre te na bacharge na badéplacement ya baninga ebele. Mais je crois que ntango koyebisa ngai papa Bulo bazomonana te, cofondateur ya association oyo, est ce que atiki association? Aza te. Ya Pepe Kibala aza na Londres awa, yo ozomona ye te. Ya Pepe azalaka ayembaka boni, azomonana te, azali na association. Okoyebisa ngai nani mbala mosusu okoloba ke atiki association? Aza te. Tous on est là, sauf mbala mosusu ke ba agenda ya bato nde ezali koperturbe bango. Mais soki ezali keno moto azalaki membre, atombwami, lelo azolinga te baninga mosusu alakisa bango ndenge nini atombwami, là vraiment c'est un péché. Moto abongo akoki kaka kose repentir, azonga. Porte ezali grandement ouverte pour tout le monde, mpe association ebengana nanu motu te. Un mot pour l'avenir de l'AMCC? Vraiment, je vous rassure qu'avec Dieu, avenir ya AMCC ezali certain, ekozala mpe meilleur avec Dieu, parce que AMCC banda 92, initiateur nango Charles Mombaya akufa, bacofondateur mosusu Adidi Budiongo, Willy Ngonda bakufa, bachibambe bamonana kutu te, toyebi te so bakufa soki bazali, mais association ezocontinue. C'est pour vous dire que eloko oyo etongami na kombo na Yesu, likolo na kombo na Yesu, ekobukama te, ata mipepe ata mbonge. Et l'association, son avenir. Escalator. Pachendelela, bonjour. Bonjour mon frère. Vraiment, papa Doudou Escalator na mikili ya poto azolanda yo, apesi bino mbote nde boza awa na association. Wow, papa Doudou, ya yo yango wana esengo trop à partir ya mikili. Lisu na yo elandi mpe ezwi ngai awa, naza na esengo mpona bango nyonso bazotala ngai à partir na yo. Bon, nayebi koza membre na kati ya AMCC, impression na yo eza nini? Est-ce que oza na kati ya comité ya transition? Oza parmi ba membre na kati ya comité? Oui, kozala membre na kati ya comité, moto aza kotia ba membre azali président, ye moko nde akochoisir bato oyo bakokomplete na ba compétence azomona epa bato mosusu. Mais sinon, je suis pas d'une manière officielle, mais nazali consultant na makambo etali AMCC intérieur, c'est-à-dire intérieur ya pays, parce que j'ai eu à faire Grand Kasaï, Tshikapa, Kananga, Mbujimayi, Lubumbashi, Kasumbalesa, na ba côté wana ya Fungurume. Alors na ba tourné na nga mission en tant que motei pe moyembi, alors je fournissais ba information et pas ya vice-président Henri Papa. Et quand il faut me consulter, ba consulter ngai et pas président, ou bien j'interviens par rapport à cela. Mais nakoloba te ke naza na gouvernement te, ou bien naza na libanda gouvernement te, mais voilà un peu un rôle, on me consulte quand c'est nécessaire. Voilà. Bandeko baye kosenga babakisela bango quelques mois lisusu ti avril pour ke ba réussir kosalisa baélection. Ntango soki ozala mwa eloko moko ya koajouter pour ke makambo nyonso ekende. Oui, c'est vraiment très important. Vous savez, la transparence, c'est mode de vie. Il y a pas Christ tout, parce que c'est ça la vie de Christ. Personne ne savait programme combien il y a Christ oyo esengelaki asala, mais il a fait ministère seulement pendant 3 ans. Je voulais le dire pour na kotalisa que ce qui gouvernement oyo ou bien comité oyo ebongisi pour na préparer tout ça, alors ekopesa sa crédibilité pour corriger biloko moi ebele décourageaki. Je suis parmi les gens qui étaient aussi découragés autrefois, parce que moi, en quittant musique du monde, j'étais musicien chez Bayuda. Quand je suis venu dans la musique chrétienne, j'ai passé au pied de vieux na biso Charles Mombaya, na banze mosusu esalemaki. Moi j'étais là, j'ai eu à travailler na ye, na ba tournée na ye na Mbujimayi autrefois na l'an 2002. Et puis ici, à la RTNC, na banda ko participer na ba réunion nyonso. Alors tozali na posa ya kokota et pas na bango po tozwa ndenge nini ya kobika musique chrétienne. Une fois bongoli motema, comment tu peux faire? J'ai été beaucoup béni et par Denis Ngonde. Nakoloba ngo pona nini? Parce que pona kokende koyemba quelque part. Eloko nga nazwa epa Denis Ngonde, ezalaki ya que avant okende koyemba, esengeli okota jeûne. Voire même ngai nakendaki ti loin, nazoyemba kaka à jeûne. Ti po simba micro, alors parce que c'est une réalité. Alors voilà que nazwaki biloko mosusu epa ba aîné oyo affermi nga jusqu'à aujourd'hui. Je voulais maintenant préciser par rapport ya yango mpona koloba boye ke non, gouvernement oyo ou bien comité oyo balakisi eloko moko depuis matanga ya Alice Kunda nde vent wana elamukaki ngai mpe ntango nazongi awa balancer appel nde tokei tomoni ke no différence ebandi komonana. Vous voyez? Alors, bango bazalaki liboso, bazalaki pe na ba difficulté na bango. Alors, toza ko incriminer mutu te. Le problème eza que euh, ntango tobandi komona transparence na bango nde basalaki matanga wana alors nde ide eye na oyo bango basalaki déjà à partir ba, ba cofondateur alors ti baréunion ebandi osalema ngai nazalaki nano un peu hein, tato tala ntina ye komona kende basalaki bazongisi na mbongo etikalaki makambo nyonso tout oh, namonaki c'est du sérieux parce que nous avons besoin de la, co la communion. Il n'y avait pas autre endroit ya kokende kosangana. Bref, nakoloba boye. Le fait que baye mpo na kosenga ke non bozomona nde ndenge nini. Alors, balobi ke non statut bakomi kotravailler ekomi un peu na suka. Vous voyez? Il fallait baarranger biloko mosusu ndenge baénumere yango. Alors, euh, à partir ya statut nde kotalisa mode de conduite ya euh, vie ya suite ya AMCC. Alors c'est quelque chose des choses vraiment qui nous manquait. Na lingi kosukisa mpona koloba boye. Omoni lelo bazotonga arena Kinshasa, hein, version euh, Congo. Déjà bauti inauguré la semaine passée par président euh, euh, dans l'Institut national ou bien centre national institut. Alors, là j'ai été produit na Lubumbashi na Institut français na banzi to komelana na yo na tindelo ba, ba vidéo. Bango c'est à partir ya, ya, ya France nde ministère na bango intérieur disons je voulais dire ministère ya, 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 ya art et culture culture et art batindeli nga mbongo na compte na nga tu vois ça. Alors cachet wana ezali ke na arrangé ba, ba engagé ba professionnel et on a fait un travail wow, vous voyez. Alors ba biloko mosusu alors tinde nazongi awa bien sûr nakoti ba dossier awa nabeta mpe na, na Al de la Gombe, vous voyez. Mais eza qualité ya musique nazo porter musique profond ya Congo culture nazo hein, nazo mema eloko moko boye oyo ezozala te. Alors c'est-à-dire bamoni alors soki le centre oyo efongwami ozomona te ke place monene ezali sikoyo bastructure lokola association des de missions chrétiens du Congo ozomona baza privilégié lorsque nous sommes dedans na bagrâce na biso ekozwa nini wana parce que toza na imiko te. Bon, imiko ekozala général mais musique chrétienne eza à part parce que bacharles basali ya biso nzela. Alors c'est ce que je voulais dire que ntango sikoyo musique ebongi poto mpe efongwami musique ekomi obetama. Alors imaginez, c'est pour ça omoni na réapparaître. Je vous informe que moto akotisa rap na musique chrétienne betana mwelo moko. Sikoyo rap nda ya chiluba ya lingala ya nini na ba bon. Peuple ya Nzambe oyo bazali partout bayoka. Sikoyo yo boyede ngai na cameraman bozongisa kaka eh? Eh. Nous venons de l'éternité, nous allons à l'éternité. Tu vois, hein? Okay. Nous venons de l'éternité, nous allons à l'éternité. Nous avons quitté le Kindumba pour aller à l'éternité. Nous avons quitté les Diamba pour aller à l'éternité. Yes. Ici au monde, nous sommes sur la terre. Ce qui inquiète les gens le plus souvent, c'est la mort. Et ce qui inquiète les gens à l'église, c'est les démons. Après la mort, il y a l'enfer et le paradis. Quel choix fais-tu, mon frère? Quel choix fais-tu, ma soeur? Fumwetu Yezo, kijibwa mujitumba, yakasumbula bibaki, bakajamba ni jibi, jakatonkola ndako na, jakatonkola ngoli yanta, jakamuna bukanda les ans. Mais bismillah, makambo ezali awa. Un mot pour la fin d'aujourd'hui, nayebi ke tokoya mpena na ndako mpo tolobela nde makambo ya album na yo. Oui, oui, oui. Et puis tokoyeba, mais mpo na lelo naza na concert lobi na Gombe, nayebi te so nakolobela yango. Baserie ya concert mpe janvier oyo ezali nde nazongi boye eza déjà ba production nayebi mpe na album ya sika tout ça. Alors euh, moi ya suka eza boye, je souhaite de meilleures choses. AMCC ezali héritage. Alors nous voulons hériter et transmettre l'héritage. Voilà ce que je peux dire. Merci. Escalator. Bouti kolanda nyonso euti oleka, bouti kolanda na bainterview ya bato nyonso oyo bazalaki balobi ke ANCC eza en forme. Vraiment coup de chapeau na bandeko nyonso bazobundana pour ke makambo oyo ekende liboso. Topesi merci nsima ya caméra 120 tolobaka jour bomona ye liboso ya caméra, c'est que émission ekufi. 120 jeune moko ya Bogar et topesi mbote na ba yimboko baza de partout. Nous disons merci à maman Micheline Chabani pona ndenge tozosala hommage na ye, c'est le 1er mars. Maman Micheline Chabani mbote na yo bisiko ozali notre maman, nous t'aimons beaucoup. Hommage c'est pour bientôt là. Le 1er mars tobengango maman Micheline Chabani. Donc soko monika le 1er mars le benga maman Micheline Chabani. Et topesi mbote na notre papa Doudou Kunku ainsi que Toute personne bazo balandaka biso, mama au nom de Paris, mbote na yo, hein, na bandeko nyonso baza de partout, vraiment Nzambe ya lola abatela abomba mboka na ngai Congo et la suite pour na makambo minene oyo ezoya. Bonne année, joyeux Noël à vous, que Dieu vous bénisse. Merci. Escalator.